Amen bana na nzambe. Bampate na nkolo balingami na Yesu nzambe azwa lokumu pe masia achanzolama na kati na bomo ya moko na moko. Toleki ba weekend, toleki ba joyeux Noël. Nzambe abateli pe asungi pe asaleli biso grâce. Lelo tozongi lisusu koya kokutana po ete tobondela na kombo na Yesu. Po ete na makasi na biso te toza oyo biso tozali, na nguya na biso te mekasi na bolingo na Kristu. Oyo yo na ngai tozo ko vivre, tozo ko loba, tozo ko pema, tozo sala misala, tozo ko tambola. Na yebi ete tokomi na suka mbula mingi tomitungisi mingi pona na tina mabondeli. Tozo akima ba contretemps. Vraiment donc musala oyo na sala yango ndenge ndeko ole atuna ki na ligne nazanga moko donc ezo pesa mwa mobulu tango nazana mwa empêchement eza mwa pasi po ete mabondeli eleka. Donc mais nazo ko bondela nzambe ete vraiment apesa biso temps oyo po ete toyeba ko salela ye toyeba ko bondela po toyeba ko sangana pona tina ya milimo ya bampate pona tina ya kobondela pona milimo ya bandeko oyo baza bipai na bipai. Moko na moko tozala concentré problème ya vidéo tozalaki na yango na meki ko résoudre yango lelo donc tozongi lisusu live na minito toza na Facebook live na meki ko sala YouTube mais na koluka na yeba ndenge na koki ko link yango na ba téléphone mais nazo ko recorder vidéo kaka na téléphone soki na sisi na ko poster yango na YouTube. Donc tomeka ko subscribe ba bazali na ligne boko kota na Facebook to na YouTube pona kola na mabondeli live ozomona ndenge tozoko bondela boye. Maike ezali te moko na moko totondisa manakati na esengo. Moko na moko tobelimisa makanisi epai na nzambe po toyeba kosenga epai na ye topesa ye pe lokumu. Tala mbula oyo nyonso mobimba yo ozoko vivre ebele bakufi me yo na ngai nzambe apesi biso makasi oyo toza na yango. Donc kozala nano na bomo eza grâce mingi tokomitungisa mpona babien matériel na mosuni oyo tozokozanga to mikakatano ezoleka na kati na bavi na biso me kanisa nano yo kozala na bomo ebele oyo oyebaki baza te ekipe teke no aza mwana aza mokolo aza koko aza tata to aza mwana mais baebele bakufaki baza ta mosusu baleki lokolo ya koleka yo bamosusu bakufi baza mikolo ya koleka yo me yo nzambe abateli yo pe apesi yo pema ndenge yo oza kovivre. Donc toza na ebele te ya kopesa ye me kopesa ye mbuma ya misala ya bimbebu na biso pe mitema na biso ezali vraiment esengo mingi pona ko contempler gloire na nzambe. Biso nyonso tozala concentré bongo tobondela epai na Yawe na bibeli. Santu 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 Yawe seko na seko, santu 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 Yawe nzambe tata mozwi na nguya nyonso oyo azalaki azali pe akozala seko na seko. Na kombo na Yesu Masiya mwana na nzambe na likina nazali ko pimisa yo molimo na mbindo Satan diable incarné. Nazali ko benga na yo bisika bikauka esprit ya coutume. Esprit ya totem oyo ezali koya kopanza mabota oyo ezali koya kopanza milimo na bandimi. Yo Satana ozala outi wapi molimo na mbindo. Esprit diabolique, esprit satanique, esprit sorcellerique, esprit ya envoûtement, esprit ya totem, esprit yaba maigari oyo yaba Illuminati, yaba magicien, yaba marabout, esprit yaba franc-maçon, esprit oyo nyonso eza contraire na volonté na Yesu ezala yaba esprit des eaux, yaba femme de nuit to yaba mari de nuit. Nakobenga na yo na kombo na Yesu. Pima! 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 Kimia na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu miangu ya Satana. Ba plan conçu nyonso ya diable. Oyo euti na monde ya ténèbres contre bana na nzambe.
euta na nord, euta na sud, euta na est, to na l'ouest. Nazali kobenga na yango kobuka misala nyonso wana ya Satana. Na kombo na Yesu Masiya ezala mabulu, to makaka, mikambu to bafile oyo ya tche. Balwa na ye nyonso établi, ya maloba ya malédiction, ya maloba ya mbanzi, ya maloba ya conspiration, ezala ya mabota. Na kombo na Yesu Masiya. Ponzana, ponzana, ponzana. Na kombo na Yesu na kobelela nguya na nzambe. Bokonzi na likolo. Présence na molimo na nzambe. Présence na ba ange ya mboka na likolo na armée céleste. Pilema na kati na biso. Kita na kati na biso. Tunda na kati na biso. Na kobelela milimo ya bampate. Mayele makanisi na bango pe mitema na bango. Bipai nyonso oyo ezwami bango na ngonga oyo. Bisika nyonso Satana kumbaki milimo na bango. Ezala na kati na bazamba. Ezala na kati na mabulu ya tremblement de terre. Ezala na kati na mulili. Ezala na bututu na malédiction ya batu na mokili. To na kati na cimetière. Bipai nyonso oyo Satana kumbaki milimo na bana na nzambe. Na kobimisa yango na belimisa yango epai na Yawe na bibele. Lungwa na Satana, pelema na Yawe na bibele. Lungwa na mokili, pelema na pole na Yesu Masiya. Kimia yekamba biso na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Banzela ya bana na nzambe ya kimia ya esengo, ya mapamboli, ya épanouissement, ya connaissance, ya évolution, ya progression. Ya élévation na kombo na Yesu Masiya ya victoire. Fungwama, pitwama, fungwama. Makabo ya molimo, ya bososoli, ya connaissance, ya discernement, ya sagesse. Fungwama, pitwama. Banzela nonso ya Satana azokwa kota po abutir bana na nzamba. Oazoya kocha mitema ya mabe na kati na bango. Yo Satan ozokota pona koya kocha conspiration. Ozoya kokota kocha désordre. To freinage, to malédiction. To blocage, to échec. Na kombo na Yesu na kokanga banzela na yo. Kengema, kengema, kengema kimia ekamba biso na kombo na Yesu. Tata moyenge bene. Zambe na boule, nkolo na bankolo, Éternel des armées, le tout-puissant, le créateur du ciel et de la terre, Tata, nkolo yo kumisama pe yo shanzolama, na zongisi matondi epai na yo yao, yo nzambe na biso. David a loubi, toi seul tu es Dieu, parce que vous êtes incomparable. Parce que vous êtes au-dessus de tout. Parce que vous êtes le Seigneur des Seigneurs. Parce que vous êtes le lion de la tribu de Juda. Parce que vous êtes l'étoile brillante du matin. 3 fois saint. Yonde mwana David. L'agneau immolé. Okumisama. Oshanzolama. Onetolama. Petata. Remerciement ou epai na biso epo e a epai na yo. Merci Seigneur. Obateli biso tata. Dans quelques jours, mbula o ezoko sila. Ebele bakufi, ebele bazana kati na bopito, ebele na bakoma, ebele bakangami na ba champ de bataille, ebele bazana ba notage, ebele tata bakangami na kati na ba captivité. Metala peuple na yo. Yesu yo muto bateli biso. Yo muto pesi biso makasi. Yo muto pesi biso bososoli. Yo muto pesi biso nguya. Yo muto pesi biso nkolo oyo biso tozana yango. Paul a lobi, si moi je vis, ce n'est pas moi qui vis, mais c'est Jésus qui vit en moi. Merci Seigneur. Parce que tozali komitambu sabiso mon côté na kati na mokili oyo. Merci pour na appui na yo. Merci pour la aide na yo. Merci tata pour la consolation oyo ezokopesa na mitema oyo ezali abattu. Nzambe na boule.
Nzambe na Abraham, Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob. Tata na koyoka soni te na benga yo Nzambe na nga. Ozala Nzambe ya bana na nga, Nzambe ya baboti na nga. Ozala Nzambe ya libota na ngai. Yesu mokonzi, biso ye toye epai na yo nde na lolaka na yo. Car personne ne peut venir à toi si toi, Seigneur, tu ne l'attires. Merci pour ton appel. Merci, Seigneur, parce que le baquet tes brebis entend ta voix. Et tu appelles tout un chacun, Seigneur, na kombo na ye. Ngana yoka kilolaka na yonde na belemi na ngonga oyo. Ote na ya na servir yo masia mwana na nzamba. Bampate na yo pe ba yo kilolaka na yonde ba ye. Po ete ba servir yo mokolo ya lelo. Yesu, nkolo yawe na bibele. Toye maboko pamba te tomimi pe mikumba na biso. Mikumba wana tata ezali konyokola biso. O ezali kopesa biso mpasi. O ezali kopesa biso mitungiseli. O ezali kopesa biso esengo te. Tomoni te tokende wapi. Tomoni te tolela epai na nani. Tomoni te tolela epai na nani na kati na mokili oyo. Atako tokolela epai na bato. Bible lobi était maudit et celui qui se confie à l'homme. Et béni est celui qui se confie à l'Éternel. Yango wana yawe na bibele. Toye pote tukunu ko tukuso confie epai na yo. Po epai na yo tata togoyo ki sama sonite. Epai na yo togozongi sama simate. Na kati na yo nkolo togozala na assurance. Ya koyeba ete l'Éternel fera pour nous de grandes choses. Que s'il est pour nous, personne ne sera contre nous. Et même s'il forme des complots contre nous, que cela ne vient pas de lui. Mais sinon, makanisina batu et cause à la nuit les sans effet, parce que nous sommes allés plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés, qui est Jésus-Christ de Nazareth. Nkolo, na ye pai na yo, mikumba wana, mbula mobimba o eleki, bana na yo batungisa mitango molai. Ba ebele bakoma kotia calendrier na kozwa mukolo nini na kokangola ma mukolo nini na kopamba mukolo nini na kosunga ma mukolo nini na kobala mukolo nini na kobota mukolo nini. Yesu yo za maître ya temps pe ya circonstance opesaka mutu na ngonga oyo yango ekoki, car c'est toi qui dis un mot pour que cela arrive, c'est toi qui leur donne pour que ça soit exécuté. Yango ana na yepo ete tata yo opesa solution na nyonso oyo bana na yo baleki na yango na mbula oyo ya 2023. Tala biso tozo kokende vers fin na yango potokota na 2024. Nzambe tozo komikaba epai na yo. Tozo komipesa epai na yo mokonzi na nkembo. O sala ya minene, o mimonisa, o sunga pe o kamba po bana na yo basepela. Parce que oye utaka epai na yo, yangonde ezali malamu. Ndenge Bible lobi, que la bénédiction de l'Éternel, c'est celle qui enrichit et elle n'est suivie d'aucun chagrin. Merci Seigneur pour na oyo yo pesi. Ata ya muke, nkolo, ndenge joba lubaki na yo, kopi melangate, no kite na kozanga na ngana tu na nzamba zanani. Kopesa ngai epe ebele te parce que na kozwa na ngai ebele na komi tombole ke nazana yango na makasi na ngai. Mais oyo opesi po mwana na yo alia, amela, alata, azwe esika ya kolala. Yesu lokumu nkembo pe machanzoli ezonga epai na yo. Oza merveilleux nzambe. Ozali très bon. Bangle balobi oza awesome, wonderful. Nkolo yawe na bibele. Yo nde tata tozali kochela elikia. Nde na memi epai na yo bampate na yo nyonso. Moko na moko. Bae nazana bango na ngonga oyo na ligne. Bae tata bazali kolanda na mokili mobimba. Bae ezala bae bazali koparticiper te. Nkolo bazali bampate na yo. Car personne ne peut venir à toi ce qui a attiré yete. Luka bango baya balanda yo nzambe. Luka bango baya babonde le pai na yo. Yesu. Tala na libondeli na kati na Jean 17. Oloba kete na batela ki ba nyonso yo pesa kinga, je n'ai perdu aucun d'eux. Sauf les fils de la perdition. Je prie pour eux pour ete yo batela bango na kati na mokili oyo.
na sengi te olongola bango na mokili me batela bango parce que mokili oyo eza ya bango te me bazali na kati na yango. Libondeli wana tata ezali libondeli onkolo olingaki ete bayeyo okufelaki likolo na ekulusu babatelama na se na mapapu na yo po ete monguna simba bango te, po ete monguna abebisa bango te. Baponami na yo, balingami na yo, bayo reservaki olobaki ete bayebi koflechir bagenou na bango liboso ya bal te. Bango wana tata zala na bango elongo, salela bango, pambola bango, bikisa bango, sunga bango po bazalaka na assurance wana ke nzambe na biso aza nzambe na bomoi, nzambe na biso aza nzambe na nguya, nzambe na biso aza nzambe na bomoi, qu'avec lui nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. C'est pour cela oh Dieu nazoko abandonner moko na maboko na yo. Sunga bango yawe na bibele. Yo muto yebi bampasi na bango po yo sonda kalere na leker. Yo muto yebi ezali koleka na kati na bamo na bango. Yo muto yebi ko ezo koleka na kati na mitema na bango. Yo muto yebi ezali koleka na kati na makanisi na bango. Ngai tata nazali oyo tindi. Nzambe Pierre alobaki ete je n'ai ni or ni argent ya kopesa yo, mais ce que j'ai, je te le donne au nom de Jésus. Lève-toi, prends ton lit et marche. Bana na yo batambola na oyo yo zo pese pai na yo avec une langue exercée pour ete tata maloba na yo ya misala na nguya e bakosalema na kati na bampate na yo. Mokonzi Yesu yo lobaki oyo andimeli asili kobikisama ye elongo na libota na ye. Bampate na yo tata baza na mabota, balingami na yo tata baza na baparent, bazali na bana, baza na basi, baza na mibali, bazali nkolo bongo na baboti. Yawe na bibele yo lobaki to andimeli abikisami na libota na yo wana babikisama na kati na yo libela na libela ndenge moko na moumbu na yo. Yesu tozali na bana, tozali na baboti, nkolo nazali na mwasi, mwasi na nga aza na nga mokonzi na bule. Tikete yawe na bibelo le kaliboso. Yesu yo lobaki bana bazali libonza bawe bauti epai na tata. Nkolo soki opesa kibiso bana po ete yo batela bango. Nazali kolela na tina na bango tata. Yesu nzela mosusu na ponela bango ezate. Bobele nzela na yo Yesu Masia. Ndenge Joshua lobaki moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Ndenzela wana na poneli bana nanga, ndenzela wana na poneli mwasi nanga, ndenzela wana na poneli baboti nanga, ndenzela wana na poneli bandeko nangai. Poto yeba yo toi le seul vrai Dieu. Po bongo to bikisama na kati na yo, to kamba na kati na yo, to zwa esengo na kati na yo, to pambwa na kati na yo. Bongo to koyeba ete soki yo zapo na biso muto akozala contre biso te na kati na mokili oyo. Atako bagobundisa biso. Biso toza plus que vainqueur. Par yo Yesu Masio alingaki biso. O asopaki makila likolo na ekulusu na tine te biso tobika. Mo bateli malamu, mo sungi pe mokambi. Na ye kotika moko na maboko na yo. Yesu, Daniel azwaki relève, azwaki conscience ya kofuka mapoete alela masumu ya libota. Alela bampasi na bango. Oyebi oyo salaki Bible lobi ete otindaki ange Gabriel na message pour ete aya koassurer ye que depuis qu'il a eu à cœur pour ete afukama nkolo yo yokaki otindelaki message pour ete akopesa ye assurance ya koyeba ete wi oyoki kolela na ye oyoki losambo na ye mais nkolo ezwaki temps pour ete message wana ya aboutir epai na ye parce que roi de Perse abundisaki ange Gabriel tango molai mais Michael l'ange puissant oyo nkolo Yesu Masi otindaka na lolaka na yo ayaki kobunda po ete nkolo Gabriel azwa nkolo Yesu Masi ya liberté ya koannoncer message Yesu message nino we na ngolelo po na tina ya peuple na yo po na tina ya mbula ezosila po na tina ya mbula tozokokota Yesu mokonzi Yawe na bibele na senge pai na yo nkolo otelimisa mupepe mbonge oyo tremblement de terre na annule yango na détruire yango na kombo na Yesu Masia. Atako nkolo bakotimola mabulu contre biso. Cela ne vient pas de l'Éternel. Bango moko bakokweya kuna tata
bango moko bakozongisama sima, bango moko bakoyokisama soni. Nous serons plus que vainqueurs, car avec Jésus nous ferons des exploits. Yahweh na bibele, oyebi ete na kati na moto ozalaki le 4e personne. Zalankolo Yesu Masia même na mozindo, même na libulu na kufa, yo kolanda tate okosimba okobimisa. Eza na kati na ba profondeur ya ba mai, okobimisa tate okopesa bomo. Même na kati na potopoto, okobimisa tata okopetolo pesi valeur. Okovandisa bana na yo na mesa elongo na bana ya bakonzi. Po ete tata mokili yeba ete yo zanzambe na bango. Yango wana tata, esprit nyonso ya coutume, oyo ezali kouta na monde ya ténèbre, oyo ezoya kopanza mabota, oyo ezali koya kotia désordre, oyo ezali koya kolona inimité, oyo ezali koya kotia mécontentement na telemeli yango. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Lord God, our God, Lord Almighty, I praise your name and I worship you. You are the God of gods, the Lord of lords, the King of kings. You are the Lion of the tribe of Judah. Apart you, there is no another. You alone, you are God. That's why I brought these people today here in your name, oh Jesus Christ. Because we did not come here by ourselves, but you called us. You said, come to me, all of you who are tired. Yes, of course we are tired. We have called so too long. We have waited so too long. We don't know what to do, where to go, who to ask anything else. Apart to you, knowing from you, we will get good things. And you will manifest yourself by the help of the Holy Spirit, the Spirit of truth, the Spirit of understanding and wisdom, the Spirit of knowledge. Father, come and talk to your people. Let them know who you are. Let them know that you are their God. Let them know that apart you, they do not have hope somewhere else. And whoever follow you, he will never return in shame. He will not return the way they came, but you will change them. And that change will be forever. Knowing if God bless, no one else will curse. And whoever take the chance to curse, that person will return in disgrace, and himself will be cursed in the name of Jesus Christ. Lord God, what can I ask exactly? You know what we want. You know what we are asking for, even before we open our mouth. That's why I know that you search heart and you read mind. So give whatever one of your child is asking at this very moment, that you can sustain them, that you can redeem them, that you can protect them, that you can be their refuge and their rock, where they will lean and they cannot fall, but they will stand firm, knowing the Lord is their rescue and He is their protector and their refuge. Oh Lord God, wherever we are, that place belongs to us. May we live in peace. May you be with us, and we will not be quiet. Always we will worship you and praise your name. In the name of Jesus Christ, we do pray. Amen. Saint, Saint, Saint est l'Éternel, le Dieu des armées, le Tout-Puissant, qui était, qui est et à toujours. Polo na ye kokumisayo onkolo pona manso yosali ponanga kolo na ye kokumisayo onkolo pona manso yosali ponanga Makila mayon kolom epetolinga nainalanda yo kino suka kolom unangai nazua solo bomoin makila mayon kolom
epetalinga ngai nalanda yo kinosuka onkolo punanga inazua solo ngai nazalaki moumbu ya masumu onkolo liluna biki nanguya ngai nazalaki moumbu ya masumu onkolo liluna biki nanguya o makila ma yonkolo epetalinga ngai nalanda yo kinosuka onkolo punanga inazua solo onkolo nanga nkulu nangai nachelikia nayo onkolo yuzalingu bana kubika nanga kolo nanga nkulu nangai nachelikia nayo onkolo yuzalingu bana kubika o makila mayo nkolo epetalinga ngai nalanda yo kinosuka onkolo punangai nazua solo o makila mayo nkolo epetalinga ngai nalanda yo kinosuka onkolo punanga inazua solo bomoy. Saint is the Lord God, the Almighty, who was, is, and forever. O Lord God, do not rebuke me in your anger, nor punish me in your hot displeasure. Have mercy on me, O Lord, for I am weak. Jesus, heal me, for my bones are troubled. My soul also is greatly troubled. But you, O Lord, how long? Return, O Lord, deliver me. Save me, O Lord, for your mercy's sake. For in death there is no remembrance of you. In the grave, who will give you thanks? I am weary with my groaning. All night I make my bed swim. I drench my couch with tears. My eye wastes away because of grief. It grows old because of all my enemies. Depart from me, all you workers of iniquity. For the Lord has heard the voice of my weeping. The Lord has heard my supplication. The Lord will receive my prayer. All my enemies be ashamed and greatly troubled. Let them turn back and be ashamed suddenly. Saint est l'Éternel Dieu des armées, le Tout-Puissant qui était, qui est et à toujours. J'élève à toi mon âme. Mon Dieu, en toi je me confie. Que je ne sois pas couvert de honte. Que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Tous ceux qui espèrent en toi ne seront point confondus. Ceux-là qui seront confondus, qui sont infidèles sans cause. Jésus, fais-moi connaître tes voies. Enseigne-moi tes sentiers. Conduis-moi dans ta vérité et instruis-moi. Car tu es le Dieu de mon salut. Tu es toujours mon espérance. Souviens-toi de ta miséricorde et de ta bonté. Car elles sont éternelles. Ne te souviens pas des fautes de ma jeunesse, ni de mes transgressions. Souviens-toi de moi, selon ta miséricorde, à cause de ta bonté. L'Éternel est bon et droit. C'est pourquoi il montre aux pécheurs la voie. Il conduit les humbles dans la justice. Il enseigne aux humbles sa voie. Tous les saints de l'Éternel sont miséricorde et fidélité pour ses gardes son alliance et ses commandements.
C'est à cause de ton nom que tu pardonneras mon iniquité, car elle est grande. Quel est l'homme qui craint l'Éternel? L'Éternel lui montre la voie qu'il doit choisir. Son âme reposera dans les bonnets. Sa postérité possédera le pays. L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent, et son alliance leur donne instruction. Je tourne constamment les yeux vers l'Éternel, car il fera sortir mes pieds du filet. Regarde-moi et aie pitié de moi, car je suis abandonné malheureux. Les angoisses de mon cœur augmentent. Tire-moi de ma détresse. Vois ma misère et ma peine, et pardonne tous mes péchés. Vois combien mes ennemis sont nombreux, et de quel violent ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi, que je ne sois pas confus quand je cherche auprès de toi mon refuge. Que l'innocence et la nature me protègent quand je mets en toi mon espérance. Ô Jésus, délivre Israël de toutes ses détresses. Saint, Saint, Saint is the Lord God, the Almighty, who was his hand forever. Oh Lord, do not rebuke me in your anger, nor punish me in your hot displeasure. Jesus Christ, my Lord, for your arrows pierce me deeply, and your hand presses me down. There is no soundness in my flesh because of your anger. There nor any health in my bones because of my sin. For my iniquity have gone over my head. Like a heavy burden, they are too heavy for me. My wounds are full and festering because of my foolishness. Jesus, I am troubled. I am bowed down greatly. I go mourning all day long, for my loins are full of inflammation, and there is no soundness in my flesh. I am feeble, severely broken. I groan because of the turmoil of my heart. Jesus, all my desire is before you, and my sighing is not hidden from you. My heart pounds, my strength fails me. As for the light of my eyes, it also has gone away from me. My loved ones and my friends stand aloof from my plague, and my relatives stand far away. Those also who seek my life lay snares for me. Those who seek my hurt speak of my destruction and plan deception all day long. But I, like a deaf man, do not hear, and I am like a mute who does not open his mouth. Thus I am like a man who does not hear, and in whose mouth there is no response. For in you, O Jesus Christ, I do hope. You will hear, O Lord, my God. For I said, hear me, lest they rejoice over me. Lest when my foot slips, they exalt themselves against me. For I am ready to fall, and my sorrow is continually before me. For I will declare my iniquity. I will be in anguish over my sin. But my enemies are vigorous, and they are strong. And those who hate me wrongfully have multiplied. Those also who run their evil for good, they are my adversaries because I follow what is good. Do not forsake me, O Jesus Christ. O my God, be not far from me. Make haste to help me. O Lord, my salvation. Saint, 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 et l'Éternel Dieu des armées, le Tout-Puissant qui était, qui est et à toujours. Ô Dieu, ayez pitié de moi selon ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul. J'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans les péchés. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope et je serai pire.
Lave-moi, je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, et efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche plaira ta louange. Si tu voulais des sacrifices, je t'en aurais offert. Mais tu ne prends pas plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Oh Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé. Éternel, répands tes bienfaits sur Sion. Bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Saint, Saint, Saint is the Lord, the Almighty God who was, is, and forever. Saint, Saint, Saint. Oh Lord, out of the depth I have cried to you. Jesus, hear my voice. Let your ears be attentive to the voice of my supplications. If you, Lord, should mark iniquities and sins, Lord, who could stand? But there is forgiveness with you, that you may be feared. I wait for the Lord, my soul waits, and in his word I do hope. My soul waits for the Lord, more than those who watch for the morning. Yes, more than those who watch for the morning. O Israel, O my people, O my family, O my children, O my parents, hope in Jesus Christ. For with the Lord there is mercy, and with him is abundant redemption, and he shall redeem Israel from all his iniquities. Saint, Saint, Saint. Et l'Éternel Dieu des armées, le Tout-Puissant qui était, qui est et à toujours. Saint, Saint, Saint. Et l'Éternel Dieu, le Tout-Puissant qui était, qui est et à toujours. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Exauce-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il foule à terre ma vie, il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains, j'étends mes mains vers toi. Mon âme soupire après toi comme une terre desséchée. Hâte-toi de m'exaucer. Hâte-toi de me protéger. Hâte-toi de me délivrer. Ô Éternel, mon esprit s'est consumé. Ne me cache point ta face. Je serai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin attendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi fais-moi connaître les chemins où je dois marcher, car j'élève à toi mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel. Auprès de toi, je cherche un refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise à la voie droite. À cause de ton nom, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis. Dans ta protection, délivre-moi et protège-moi. Et fais périr tous les oppresseurs de mon âme, car je suis ton serviteur. Saint, Saint, Saint. Et l'Éternel Dieu, God Almighty, who was, is, and forever. Saint, Saint, Saint is the Lord, the Almighty God, who was, is, and forever. He who, oh Lord, blessed is he whose transgressions is forgiven, whose sins is covered. Blessed is the man to whom the Lord does not impute iniquity, and in whose spirit there is no deceit. When I kept silence,
My bones grow old, throughout my groaning all day long. For day and night your hand was heavy up on me, and my vitality was turned into the draw of summer. I acknowledge my sin to you, and my iniquity I have not hidden. I said I will confess my transgressions to Jesus, and you forgave the iniquity of my sin. For this cause everyone who is godly shall pray to you in a time when you may be found. Surely in a flood of great waters they shall not come near him. You are my hiding place. You shall preserve me from trouble. You shall surround me with songs of deliverance. I will instruct you and teach you in the way you should go. I will guide you with my eye. Do not be like the horse and like the mule, which have no understanding but must be controlled with bit and bridle, else they will not come near you. Many sorrows and sufferings shall be to the wicked, but he who trusts in Jesus Christ, mercy and blessing shall surround him. Be glad in Jesus and rejoice, you righteous, and shout for joy, all you upright in heart. Saint, Saint, Saint est l'Éternel Dieu des armées, le Tout-Puissant qui était, qui est et à toujours. Saint, Saint, Saint est l'Éternel Dieu, le Tout-Puissant qui était, qui est et à toujours. Saint, Saint, Saint est l'Éternel Dieu, le Tout-Puissant qui était, qui est à toujours. Il est beau de louer l'Éternel, de célébrer ton nom, Dieu très haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits, sur les instruments du corde et sur le luth, au son de la harpe. Tu me réjouis par tes œuvres éternelles. Je chante avec allégresse l'ouvrage de tes mains, que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, que tes pensées sont profondes. L'homme stupide n'y connaît rien, et l'insensé n'y prend point garde. Si les méchants croissent comme l'herbe, si tous les méchants ou tous ceux qui font le mal fleurissent, c'est pour être anéantis. Mais toi, tu es le très haut, à perpétuité éternelle, car voici tes ennemis, eux qui périssent. Tous ceux qui font le mal sont dispersés, et tu me donnes la force du buffle. Je suis arrosé avec une huile fraîche. Mon œil se plaît à contempler mes ennemis, et mon oreille à entendre mes méchants adversaires. Le juste se croise comme les palmiers, il s'élève comme les cèdres du Liban, plantés dans la maison de l'Éternel. Il prospère dans les parvis de notre Dieu. Il porte encore des fruits dans la vieillesse. Ils sont pleins de sève et verdoyants, pour faire connaître que l'Éternel est juste. Il est mon rocher, et il n'y a point en lui d'iniquité. Saint, Saint, Saint is the Lord God, the Almighty Lord, who is and forever. Saint, Saint, Saint is the Lord, the Almighty, who is and forever. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his blessing and benefit. For who forgives all your iniquities, who heals all your illness and disease, who redeems your life from destruction, who crowns you with loving kindnesses and tender mercies, who satisfies your mouth with good food and good things, that your youth is renewed like the eagles. The Lord Jesus executes righteousness and justice for all who are oppressed. He made known his way to Moses, his act to the children of Israel. The Lord is merciful and gracious, slow to anger and abounding in love and mercy. He will not always strive with us, nor will he keep his anger forever. He has not dealt with us according to our sins,
nor punish us according to our iniquities. But as for the heaven are high above the earth, so great is his mercy toward those who fear him. As far as the east is from the west, so the Lord has removed our transgressions from us. As a father pities his children, so the Lord God pities those who fear him. And for he knows our frame, he knows and remember that we are dust. As for men, his days are like grass, as a flower of the field, so he flourishes. He looks beautiful, for the wind blows over it, and it is gone, and the place where it was will remember it no more. But the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting on those who fear him, and his righteousness is to the children of children, to such as keep his covenant, and to those who remember to do his commandments. The Lord has established his throne in heaven, and his kingdom rules over all. Bless the Lord, you his angels, who excel in strength, who do his words, heeding the voice of his words. Bless the Lord, all you his hosts, you ministers of his, who do his pleasure. Bless the Lord, all his works, in all places of his dominion. Bless the Lord, ô my soul. Saint, Saint, Saint est l'Éternel Dieu, le Tout-Puissant qui était, qui est et à toujours. Saint, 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 l'Éternel Dieu des armées, le Tout-Puissant qui était, qui est et à toujours. J'aime l'Éternel car il entend ma voix et car il entend mes supplications. Car il a penché son oreille vers moi et je l'invoquerai toute ma vie. Les liens de la mort m'avaient environné. Les angoisses du sépulcre m'avaient saisi. J'ai été en proie à la détresse et à la douleur, mais j'ai invoqué le nom de l'Éternel. Ô Éternel, sauve mon âme. Éternel, tu es miséricordieux et juste. Tu es compatissant, lent à la colère, riche en bonté et en fidélité. L'Éternel garde les simples. L'Éternel, je t'ai malheureux et il m'a sauvé. Mon âme retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. Oui, tu as délivré mon âme de la mort, mes yeux de larmes, mes pieds de la chute. Je marcherai devant l'Éternel sur la terre des vivants. J'avais confiance lorsque je disais que je suis malheureux. Je disais dans mon angoisse que tout homme est trompeur. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? J'élèverai la coupe de délivrance et j'invoquerai le nom de l'Éternel. J'accomplirai mes vœux envers l'Éternel en présence de tout son peuple. Et il a du prix aux yeux de l'Éternel, la mort de ceux qui l'aiment. Écoute-moi, ô Éternel, car je suis ton serviteur, le fils de ta servante. Tu as détaché mes liens. Je t'offrirai un sacrifice d'action de grâce et j'invoquerai le nom de l'Éternel. J'accomplirai mes vœux envers l'Éternel en présence de tout son peuple, dans les parvis de l'Éternel, de la maison de l'Éternel notre Dieu, au milieu de toi, Jérusalem. Bénis l'Éternel. Saint, Saint, Saint est l'Éternel Dieu, le Tout-Puissant qui était, qui est et à toujours. Help, Lord, for the godly man stops, for the faithful disappear from among the sons of men. They speak idly, everyone of his neighbor, with flattering lips, and a double heart they speak. May the Lord cut off all flattering lips, and the tongue that speaks proud things, who have said, with our tongue we will prevail. Our lips are our own. Who is Lord over us? For the oppression of the poor, for the sighing of the needy,
Now I will arise, says the Lord. I will set him in the safety for which he earned. The word of the Lord are pure words, like silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. You shall keep them safe. You shall preserve them from this generation forever. The wicked prowl on every side, when vileness is exalted among the sons of men, forever and ever. Saint, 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 l'Éternel Dieu des armées, le Tout-Puissant qui était, qui est et à toujours. Saint, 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 et l'Éternel Dieu, le Tout-Puissant qui était, qui est et à toujours. Yokelangai mawam, inkolo yokelangai mawam, limbisangai inkolo, namabenangai inkolo limbisam. Yokelangai mawae, inkolo yokelangai mawam, limbisangai masiae, namabenangankolo limbim. O ngai mosumuki yokelangai mam, wanzambe na ngai nkulu yokelangai mam. O ngai mosumuki yokelangai mam, wanzambe na ngai nkulu yokelangai mam. Soki nasali mabe, limbisa ngai nkolo na mabe na ngai nkolo limbi. Ata na pengwinzela limbisa ngai nkolo na mabe na ngai nkolo limbi. Sam ngai na tamboli na mokili oyo, ngai na zwaki lobiko te, ngai na tambolaki bongo mingi, ngai na zwaki lobiko te, yango na ye liboso na yo, poete yobikisanga, yango na ye epai na yo, poete yobikis. Bosembo nasali mabe, limbisanga kolo na mabe na nkolo limbi. Ata na bungi nzela, limbisa ngai kolo na mabe na ngai nkolo limbisa. Magadala mwasi ya Ekobo, alela kiolimbisa kie, polo na silasi kati na boloko, bayemba kiokangola kibango, ebongo ngam nazali nani, poete yobikisa te, ebongo ngam nazali nani, poete yosunga ngai, bosembo nasali mabe,
limbisa ngai nkolo. Kolo na mabe na ngai nkolo limbi. Ata nasali mabe limbisa ngai nkolo. Kolo na mabe na ngai nkolo limbi. O Nzambe nanga pona nini otiki nga. Nzambe nanga pona nini otiki. O Nzambe nanga pona nini okei mosika. Nzambe nanga pona nini otiki. Nakomi kotanga mikuwa ya nzoto nanga. Nzambe nanga pona nini otiki. Nakomi kotanga mikuwa ya nzoto nanga. Nzambe nanga pona nini otiki. Oh mon Dieu, mon roi, pourquoi m'as-tu abandonné? Nzambe nanga pona nini otiki. Oh mon Dieu, mon roi, pourquoi m'as-tu abandonné? Nzambe nanga pona nini otiki. Lolenge tosangani awa, moyenge benazali te. Nzambe nanga pona nini otiki. Ndenge tosangani awa, moyenge benazali te. Nzambe nanga pona nini otiki. Yango yokamawa Nzambe, yokamawa Masia. Nzambe nanga pona nini otiki. Oh, Masia Nzambe nanga pona nini otiki. Oh, Masia Nzambe nanga pona nini otiki nga. Santo, santo, santo. Nzambe tata, mozwi na nguya nyonso azalaki azali mpe akozala seko na seko. Santo, santo, santo. Nzambe tata, mozwi na nguya nyonso azalaki azali mpe akozala seko na seko. Vie Paulin soki ozoyoka biso, remercie Nzambe pona libota mobimba mokolo lelo. Bondela pona tina ya lisanga, bondela pe pona tina ya libota ya yo, pe nkolo asala misala na kati na bomoi na yo. Ndeko Paulin azolanda biso te, totiki ye nano, tokokontinue mabondeli moko na moko, tozongisa matondi, na ndenge tobondeli epai na nkolo. Nzambe ayeba kosunga pe kosalela moko na moko, po ete lokumu nkembo eyeba kozonga na mboka na ye. Tobondeli na kombo na Yesu Masia. Tata moyenge bene, totondi yo pe tokumisi yo. Merci Nzambe, parce que yoza alpha pe omega et bandeli pe suka. Bible lobi ete vomé la fin d'une chose que son commencement. Obanda kibis na biso tata elongo na kati na mabondeli oyo pe osukisi na biso tikino suka na yango. Ozwa lokumu, ozwa machanzoli nkembo, parce que yo ozali Nzambe. Omnipotent, omniscient pe omniprésent pe lisungi oyo azanga kate na tango na mpasi. Na remercions Nzambe na bule po opesaki ngai makasi. Na yaki nkolo Yesu Masia kosangilisa lisusu libota no mokolo lelo. Wapi esika na tindi libondeli moko na conscience. Naza na kondima ete mabondeli oyo tangami awa. E matina mboka no lokola mpaka na malasi pe ekosala misala na kati na balingami na yo. Yesu mokonzi na mitelemisite. Yo mutu nkolo Yesu Masia otindaka mutu po ete asalela yo.
yango wana tata nga nalobaki ete ngai yeyo nandimaki nkolo Yesu Masiya nasalela yo kotika ngai moko te soutenir nga Masiya mwana na Nzambe mpe accompagner ngai car nayebi ete avec toi Jésus nous ferons des exploits oyo nyonso nakosala na kati na yo nakoyebi ete tata ekozala na kati na réussite nde nkolo yawe na bibele ndenge nabondeli ndenge nazali kosenga atina ya mpate na yo moko na moko aparticipe na bondeli ya mabonimo nkolo lelo ezala baetata bazwi opportunité te nkolo ya kosangana na biso lelo bazali bana na yo nkolo kotangela bango lisumu te kasi luka bango zongisa bango lisusu na kati na elanga na yo bongo nkolo Yesu Masiya basosola mpo bayeba elaka ezali boni limbisa bango soki basalaki mabe limbisa bango soki balobaki mabe limbisa bango soki bakanisaki mabe car nous péchons tantôt d'une manière tantôt d'une autre minkolo yo olingi ete bosembo ezala na kati na mitema na bayeya oyo yo olingaki bayeyi okufelaki likolo na ekulusu to bayeyi okabelaki bomoi biso yeyo Masiya mwana na Nzambe oyebi bampasi na bango nyonso ezali kotungisa bango butu na moi solution ezali kaka yo car nga mokonzi atako nakozala nango na mosuni soki napesi lobi nakolemba lobi nakozanga mais oyo euti epai na yo Bible elobi na ngai ete la bénédiction de l'Éternel c'est celle qui enrichit elle n'est suivie d'aucun chagrin Yesu pambola bana na yo batela mpe lipamboli wana d'une manière ou d'une autre Masiya mwana na Nzambe po ete chagrin elanda yango te baye baboti te tata babota baye babali te babala baye bazali kotambola lisusu na kati na kozanga koyeba Masiya mwana na Nzambe rappeler bango kopesa bango connaissance osalela bango bolamu na yo osalela bango Masiya mwana na Nzambe po ete bazali balingami na yo mpe baponami na yo nde nazali kotika moko na moko na maboko na yo ndenge tobonde tozana kondima ete mabondeli oyo emati na mboka na yo lokola mpaka na malasi ekosala misala mpe nkolo balingami na yo bakobika batela bana mbula oyo tata ndenge oyo batelaki biso balingami na yo nkolo Yesu Masiya tokota mbula ya sika na kimia yo oyebi oyo toleki nango na 2023 oyo nyonso ya mabe ezala lisusu koakompanye biso na chemin te nkolo tozokokota na mbula ya 2024 24 Masiya mwana na Nzambe ezala mbula oyo ya sika na makambo na yango ya sika oyo koya kobikisa balingami na yo oyo koya kosunga bampate na yo oyo koya kosalela bango bolamu oyo koya kokokisa bilaka na yo na kati na moko na maka oyo koya Masiya mwana na Nzambe kosunga bango mpe kokangola bango mpe kopambola bango batela bana kangola bango sunga bango bikisa bango salela bango bolamu bongo Nzambe tokoyeba kotatola monene na yo déclaration na biso ezali ete moi et ma maison nous te servirons nde nkolo toponi kosalela yo toponi kolanda yo toponi tata tobondela yo po en dehors na yo tomoni mosusu te banzambe bakozala ebele na mokili oyo mais vrai Dieu ezali kaka yo nde moto toponi yo nde moto tozokolanda yo nde moto tozokosenga yo nde moto tozokobelela po ete ayoka biso Bible elobi ete olalaka te onimbaka te yo mokengeli na bana ya Israel zala mokengeli na biso bandeko ya mokili mobimba basali na yo bandimi na yo bavoyager bana ya bitike babeli na bopito baye baza na kati na bacaptivité baye baza na baprison baye bazali na kozanga to balatisami botutu freinage to blocage baye bazo kosala makambo na échec to bazali kotourner à zéro nkolo yo telema sunga pe salela bango po te bamona loboko no ya molai pe ya nguya oyo esalaka misala na kati na moko na maka yango wana natiki nyonso na maboko na yo na kombo na Yesu na bondeli amen. Father God Almighty, I bless your name. I thank you, Lord, because you are the Lord. You heard the prayer of each one of your children. They have called up on you. They have prayed because you said, call me and I will answer you. I will show you great things, things you never knew before. You hear all languages. I know in Lingala or French or whatever language we have used in this place, you can hear it. And I know you can answer it in any language to anyone in this world. Father, answer your children to every single prayer they have made today.
May you make a difference in their lives. May you manifest yourself in their lives. Sustain them and redeem them. Have mercy upon them and forgive them also. No matter what they have done, cleanse them with eyes open, they shall be clean. Wash them and they shall be whitened than snow with the blood of Jesus Christ. What will I ask that you do not know? Fight for us a good fight. Manifest in our lives, our families, our children, wives and husbands, our parents, all I commit them into your hands. In the name of Jesus Christ of Nazareth, we do pray. Amen, amen, and amen. Tata tikete kimia na yo, bolingo na yo mokonzi, ebatela pe zingela balingami na yo lelo lobi, tikino bomo bwa seko. Amen. Nkolo apambola moko na moko, masia sunga bino pe asale la bino po ete azali nzambe. Eloko ya mutuya na kati na bana na nzambe ezayete kondima, ya ngunde mutu ezalaka eloko ya mutuya, parce na kati na kondima, okozala na bososoli, okozala na elikia, okozala na volonté, okozala na amour, okozala na motema ya boboto, pe okozala na maîtrise ya koyeba ete nzamba azali akoki kosala nyonso na kati na bomoi na yo na place na yo. Nzambe wana aza nzambe na bomoi, toyebi ke no tobondelaki nde epai na ye. Tozokoma na suka ya mbula bandeko, moko na moko to milengela, oyebi nini nzamba asaleli yo na kati na mbula oyo, ebele tokoloba peke no nzamba asali te, me kozala na pema, kotambola, koloba, eza habitude te. Po mingi tobotamaki na bango, nga aloba toujours nga abime, ya yo nga na landa, kufaki tanga za mwana muke, azwaki grâce wana te, atambola, atanga, to asala musala. Donc nga soki naza vivant, na pesaka grâce epai na nzambe parce que abatelaki nga, pas parce que nga naza meilleur ya koleka ye, mais sinon volonté na ye salemaki po nga nazala ye azala te. Donc mokano wana eza mokano na nzambe nde na ko remercier nzambe na nyonso wana azali kosala, mokano na ye na kati na bomoi na moto. Bandeko tozwaka nzambe totiaka ye liboso, pas importe situation nyonso ezali koleka na kati na vi na yo. Luka nzambe, donc consulter ye. Nzambe ozo likaboyi, ulingi na sala nini? Nzambe makambo ozo likaboyi, yo moni nyenge nini? Likambo esalemi boyi, nkolo yo lobi nini? Donc wana nzambe akomona que vraiment ozo pesa ye valeur, pe akoya ko agir. Tango pe ko agir, okomona ko sepela na kati na vi na yo, okomona ke non nzambe sali na kati na bomoi na nga. Donc maïke ezalité, na moni vidéo na biso lele fonctionner, na vraiment na kendeki pona meka ko luka ko bongisa ordinateur. Nazo ko luka pena na luka ba manière mususu parce que kocha ba YouTube na Facebook place moko ezo ko simba penate, donc il faut tout ça la main comme mususu ezo salate. Donc auto nazo ko filmer na une vidéo normale pour na reposter na sima na YouTube, na YouTube mais na Facebook to zalagi live, ba bazo opportunité wana bo landa na live to na sima na YouTube donc bo s'abonner, bo partager. Mabondelio eza tina ezo bikisa milimo abatu ezo sunga ezo kamba batu. Eza eloko makam na nzambe bayokela ngo sonité. Ebele ba mona na ponga na bondela na bima so ba yebi mo na bondela me comme mais ngala tinda ka mabondelio yo. Na tinda ka ngoto na fiere ko tinda ngo pona yebi no na salela ka nzambe na bondela ka nzambe. Ozomo. Do oyo nazo sala fiero nazana ngo boyeba ke no mo konzo nga nazo salela o nazo salela makambo yo. De pas importe mutu akoloba quelque part, donc pona nga ezoloba eloko moko te, nga nazana kondima ane nzambe azo yoka azo sala na kati na bomo ya moko na moko. Pour partager ngo na ba contact na bino, batu bo aza intéressé au mona kokota. O aza intéressé au mona koluka rotuna. Bobondela ndeni boza ene batu pe bazo leka na ba problème, bo botam susu yo yebi ba musupe yo yebi te bazali, ba bazo koleka pe na komeka na makambo ndenge na ndenge. Po musala oyo ndenge vie pole atindaki message moko na yokaki mutu moko akosala yango te. Dozo mona nazo bunda nga moko tozoka ka wana tsoki nga nazana na impossibilité do moyen mabondele etinda maizate. Donc ezoko leka komeka ma mutindo wana vraiment que noto telema nzambe ya koluka ko sala oyo ye na kati na batu me biso pe photo zwa initiative po musala oyo eba kotambola pe ekende liboso. Kola pambola bino na mukano na nzambe tokutani jeudi
Lobby ngai vraiment mikolo ya congé bapesaki nga lobby te, donc il faut nakende mosala lobby nakozala témoin na tinda mabondeli ezali te. Donc mais je dis vraiment tosala effort tozala na mabondeli tokobanda na 21h lobby, parce que lelo tobandi na mwa retard mpona kobongisa makambo ya bavideo oyo naza koluka eke ebonga. Nkolo azala na bino. Bye bye. God bless you and God protect you in the name of Jesus. Amen and bye bye.